tumbande makambu tumba tumbande vie tokuta na émission la biso artiste so tozo bala e comme aka problème biso artiste so mimbala ko bala biso problème soki to bali mwasi problème ezalaka nini toyebaka te sombele ya likambo oyo papa penda na mama o baboti mwana bango na ndeko na bango bazwi mwana bango bazo batandie na motalaka balobele makambo mabe na kati ya télévision. Est-ce que zalaka ata mwana soka sali mabe ata soki mwana lobi mabe papa mwana oyo boti yo za nzamba se yo lo bana mwana ke okomona bolamu te olo bana mwana ke tokotala yo ozwi malédiction ngo asali nini po azwi mwasi oyo lingi mais biso tozana mikanda o Priska azana ngo o mobali yaki nango ya divorce ba divorce na mwasi déjà mais pourquoi mwasi so ozana kati ndaka mobali ozo mona mobali pamba tant mobali ko bima bo divorcer a kezo mwasi mususu o comme si ko regretter comme si ko tinda bambongo po ba famille mobali bamba ndako nyokola mwasi wana baba no menacer mwasi wana désormais Priska abali ba pese ki déjà biloko lobby j'ai dit ba pese Priska biloko batikala ta na tongate félicitations na mobali oya bali Priska tonga etikalité je vous dis a pesi mbongo na ye ndenge balobaki kutu abakisi abi pona valeur mwasi nanga ko kozwa mbongo boité Martin abakisi mbongo alobi mwasi nanga zo mériter oyo te malgré mbula et empêcha ki biso lobi mbule beta ki makasi moyeto koma na masina kuna ezalaki te en tout cas to donc ngai pe o Gabriel boyebinga mokolo tumba na sukaki embouteillage ya somo mbula ya somo moyeto koma ezalaki te mais papa bana yebaki déjà embouteillage ça mi komelaki avant les temps sont na tournage wa tokangama ki na tournage papa ça mi komelaki avant apesi mbongo apesi biloko nyoso félicitations à Martin mobali ya tembe papa boko bongisa na mwana bino après yo zakaka papa na Martin yo muto bota ye yo muto bokoli ye mama yo muto medisi Martin libele yo muto bokoli ye olinga ki ngunge soye te bongo poni loko tanda ye na kimukolo boye bozwi mwana bino bobota botanzi ye na kimukolo boye bino nde botinda ki epoto ndenge boloba ndenge toyoki bolobi botinda ki epoto bolinga ki bolamu na ye mama yo boya ki ngunge soa Martin ozo pupolele 9 mois ya pasi yo biso batoto bota toyebi yango oke ko bota mwana na hôpital soki mama ye moto yebi te lelo ozwi mwana yo otandi malédiction Martin ozwi malédiction Martin boye na boye tokotala boye na boye mais na nzambo biso toyebi alobi loboko ezo memona mabe kata yango loboko ezo memona malamu landa yango c'est sûr yango Martin alandi loboko oyo ezo landa ye na malamu parce que Priska za douce jolie fille azana bakamunya surtout kitoko o bassin evandi o likolo evanda o boy o kitoko o ten o nini mwana mwasi wana atale to changer bilamba biso na biso nde to zana ba tournage soko tali njoto mwana mwasi na Priska Martin ko résister te Martin penza ko kite Martin pesi mbongo na ye et pas Priska désormais là nazokota na kati na tala bandeko nango bazana kati ba pesa mwa liloba moko mulumba. Bonjour Yamode, ngapi na saka nde osali. Bonjour Yamode. Bonjour Gabi. Yamode. Na pe maboni ni yokuta biso na. Te na uti koloba mingi. Ah bon. Na uti koloba mingi libanda. Yamode. Moi na biso Priska kanuship. Mobali na ye Martin alingi mwana mwasi wana. Amemai ba Dubai ye bamboka ndenge na ndenge bakenda ko kutana na mwana mwasi wana. Mobali na ye. Siko famille lobi ke no alingi babala mwana mwasi wana te. Yo lobi nini? Famille alingi mwana mwasi wana te. Papa na mama, to ba papa na mama parce que baleki. Faut to tanga ba kongo na bango, papa na bango, mama na bango. Na leki na mwasi. Alobi alingi libala wana te. Yo boni. Papa mama leki na mwasi balingi libala. Balingi libala wana te. Ah c'est louche pourquoi? Je sais pas na roloba nini. Soki papa na mama balingi libala wana te. Bakosa bongo pour nini? Bon, il paraît-il que déjà Martin Angwa ça bali Priska. Abala qui est déjà lobby. Lobby déjà mboule beta makasi moyeto koma. Micro tumba moyeke le kozwate. Bakolinga lisusu tenini po basi babalani.
balobi malédiction bakobota te Priska kobota te pas normal bakobalana te mais Dieu est grand babalani déjà lobi parce que oyo nzamba yebi ezali coutumier oyo etikali tozobakisa kaka kobakisa mamayele na biso monde tomesana na bo tuni kaka moke gabi banani bazalaki wana na coutumier na pa ba Martin en tout cas mimi pe faka kabongo faka kende kuna famille ya Martin en tout cas na yebi te bazalaki te na boyi bon en quelque sorte soki yo libala bonge komeli osani na obala kaka babotanga me bazanga te ça c'est vrai mais maman na papa ya Martin yango boyebi etali problème te o bazolinga mona na bango bala Priska te Priska mo seki toko elo nini komeli Martin obali pasa divorce to ana mikanda nyoso tu o Priska la kisaki biso mikanda tu ya divorce ezali parce que soka divorce ki te mais moi si wana lingaka bima que non na divorce te mais abimi te pas ba ke ba divorcer déjà donc so Hollandi yango bien au moins lem susu mutu mo azana sima ba parents azotindika bango boloba boy baparents ko pe biso mwana bino azana mbongo nana kopesa bino lisusu mbongo oya kotinda bino su boloba ndenge wana est-ce que ça normal nana oyebisa kaka Priska na Martin mobateli malamu eza nzambe baconfie na bango na nzambe oyo papa na oyo akoki kobota yo mais aza na badécision likolo na yo te moto aza na décision likolo ya bavie ya bato eza mokeli bato nzambe donc courage bayika piko vraiment bakangama na nzambe po bakende liboso amen nga na kosenga kaka na Priska mabondeli makasi kozala distraite mbetu wana omata ngo pe trop omata mbetu wana trop kita nanu na se bondela zala nanu tala kanga likambo eza jeté oyo baparents mobali baloba makama mabe ndengo bato baboti mwana bango bazoba makama mabe bongo sur mwana bango likolo na bana eloko koloba te okobota wa mwasa mabota okobota mais on a kosenga na Priska kanga mwana mabondeli no mikolo soki akokila tika nanu mbetu wana matango trop oyebi déjà degré wana ndenge ezalaka déjà ndenge ekota keyaka la puissance mais tikango nanu awa tozwi dada international pour na makamba kanoshipi dada international yeyo mama bonjour yaga dada international toyoki makambo ya ndeko na biso Priska ndenge bazosala ye na famille mobali balobi yete